lokola malia ekikolela na se ya makolo na yo. Tangisa elongi na yo liboso na ngai nkolo. Po nazali mombo na yo nkolo. Yokela ngai mawa. Alleluya. Na ye epai na yo tata Nzambe. Bonjour, bambote na bino balo sako na bino babeto abo kia mbote kie no botarde bondia esika bozali bande konyonso na pesi bino ba mbote esika bozali zali ngai mama niki na ilu susu moko na lelo bande konan na pesi bino de gros bisou de gros bisou de gros bisou de gros bisou bande konan ngai esika bozali bande ko esaka bien ko bouge ko ningana esaka bien longo la stress bande konan lela ko bina hein. Et ça rabie bande ko esika bozali obina ka wapi lelo mama ni kayi bino se jeni bande ko nangai nena po to beta nanu sete to solo la ba mama bolimbisa nga vana ko tano na si jeni nga ba mama bo tinde la ngai bonne fête de mère bande ko ezali lelo te na ebite eza na ebite po nga na ebike bonne ba fête ya ba mama elekaki deja le 12 mai lo lenge nga na yebeli mais na kamo elolo na lamuki na mono ba bonne fête si ko zo continuer. Ba bonne fête de mère ba, ba mama bolimbisa nga na ebite soki ba fête nga ya ba fête ba mama eza ponga na ebike biso na Suisse na ebike na France
Naibi na Belgique, fête des mères, et les cas qu'ils auraient les 12 mai, ma maman. Naibi qu'ils auraient les 12 mai, ce qu'ils auraient voté Bolimbisa, Nangaï, selon Nangaï. Naibi, ils auraient les 12 mai. Pour les 12 mai, moi, ils auraient bandé comme ça, ils auraient quitté. Le lingenga naibi, naibi sont en Suisse. Mais nous avons un bon fait, bonne fête à ma maman, nous avons compris. Ça, les gars, hein, moi, confusion, bandeko. Bandeko, nous avons un bon fait, on a des gros bisous, à maman, à bino, maman, à bino, à calé, à bino. Et ça va bien, on a fini à finir en Italie, on a bien en Italie. Et ça va bien. Mais non, pour tout le monde, ma maman a une question, on a continué à s'y gêner. Ma maman a besoin d'un gars, Bozawana. Est-ce que maman, aux anges mobiles, on a bien été papa le lundi dimanche dans le bazali? Maman, t'as la papa. T'as la, le lundi, on a maman qui n'a pas le comme ça, t'as la papa, on a mobile, on a eu, on a zapembe, on a eu. Molonga na yo, maman, yo koko permettre. Molonga ni na yo. Si vous avez un camarade, un ami, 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 na permettre na koko permettre mo bal nangai na pie pa nanga moko na pose une question pour nangai eh ba maman na maman ni ki vraiment na permettre papa bana nangai na pese nzela so na za na fi moko bien moninga na moko to kabwana to swana to sabarando to yoka na tena ke lo bana ye chérie na permettre yo ndongo za bongo kende vraiment ko linga fi wana balobi eh même kutu mbwa to mona mbwa jamais akopesa mukwa na ye mbwa jamais akopesa mukwa mbwa soka simbi mukwa na ye. Jamais ko linga kutu mutu akozwa mukwa na ye wana mbwa ko linga ka mukwa na ezaka pona ye ba mama na ngai na pe tuni bino mutuna pe bozali mama ozolandanga uko permettre mobali na yo papa bana na yo akene ko linga ami na yo pote osambu sa ye fo o imile ami wana ba mama na tuni eh communauté congolaise bolimbi sanga bande ko sana na communauté na biso batu ya bozoba baza trop. Bato baza sérieux, baza tellement mouké. Est-ce que nous avons tout dans nos bandes? Nous avons vraiment na kokite ti na bimika. Nous avons kolobate na kolobate. Mais na kokite bande ko po eleke linga po nga bamani na lobaka na ngai. Na nga mulanga pembe. Nga na lobaka bande ko na zaka na ngai hypocrite te. So na moni likambo mamani ki amela mela na mela kate. Na mela na makamu so soye zali vraiment na koko vanda bande ko na nga. Mundu so ko lobana nga nike. Tala balobai ko so likambo ne zaka ya fo eh na landa kate. Na lobaka mutu ya lobili kamone histoire na fo bunda na ngoyi mona tike la kayé histoire ya fo bunda na me makambozo lika na communauté eza ya communautaire ngana ka pona beta cete pute na ko lobaba mama buzoberi ya communauté ba ya congolaise ezo ke tout mona ba communauté ba ninga makambozo marché bien ya bisu buzoba ezo ke neti wapi ba mama bino bozo sa ba rando na Facebook boku mi ko permettre mi bali na bino ba ke le kolinga ka ba ki rando ngoyi komi sikoyo. Barando buzo bo bozo sa ba mama bozo landanga ba mama barando ba mama a mikolo bokola ka te bwana poto me boza na bato baza na Afrique bozo tse biso soni ba mama poto na bato baza na Afrique omoni valeur na biso bana poto sila. Pourquoi valeur ya biso bana poto zo sila ba mama na biso poto vraiment ba mama mikolo ba mama boza boza sérieux fo bozo likambo a meba mama bokoko tika ngo bwete communauté zo ezo beba. Balubi ete tozo lo basikote fête des mères, fête des mères bisou ba mama tozo éduquer toutes les nations ba mama eska bozali toutes les nations mama yo ozali éducateur mama pardon oza éducatrice mama eska ozali oza éducatrice yo oza na po éduquer masse oza po te o détruite na lobi communauté congolaise tozo kende wa toute la communauté ba ninga lo lenge zo convaincer na makambo kitoko mais bisou buzoba quelle communauté o eliki buzoba ensemble bon moi. Nous avons besoin vraiment. Communauté congolaise, tout comme la bouzoberie, mon roba maman, ou yasika, bozo yasiko. N'invite bouzoba, bo comme n'ango, son niveau ni bouzoba, n'a pas aucun n'ango. Vous vous permettez mon bali na yo. Ba maman, bazoba n'ate, ba ou lika na Facebook. Ba maman n'angai, ce qui va maman n'a eu dika no bouzoba. N'a bêta n'ango, c'est à chaque fois, ce qui yosa mouta bouzoba. Kokantate, n'a l'ouba n'a malembe siko. N'a l'ouba malembe. Maman, ou yosa na bouzoba. Oye kana buzoba na Facebook. Kukantate suki yo orata edikasyon na famina yo batu nyonswa. Bazalo kula yote.
batu nyoso na communauté na biso mama ya bozoba oboto na bozoba bozoya bozoma na biso bata makasi bo finga na makamba bo soto makamba wa soni eza bozo fingi sa communauté congolaise po ezo sungate meme na kumiko ka batu bele ba kumiko beta wa bi communauté ou ele ki trop de bozobere za communauté congolaise bozo fingi sa biso ba mama na bozoleka boko miko permettre mibali na bino pouba ki ne ko lala na kabino na bino meme mama ozo permettre mobali na yo ki ne ko lala soki ennemi na yo. Ennemi on a zui zemi. Soko papa on a kousani a roubouak ennemi on a wazana zemi. Bota la niveau ya bouzoba. Mais soki ennemi on a zana sida. Bande ko, komnote na bisou batwa sida. Ou bisou batwa batwa zorba histoire. Nga kombi ba histoire na zwa de ya batwa sida. E bele bele ba benganga ba beta ba histoire. Ba histoire moussou koutouto beta rate. Ba histoire moussou to kouma roubouak an gom. Ta peso histoire ou tali histoire an gom. Ou tali ou histoire ou na beta. Moussou na kouma ou beta la ou beta la ou mingi. E pe sa biente. Ou soka histoire an gom bouake an gom. E bande to kouma koupona ba histoire nini ya koleka kouma ko beta. Trop de bato sida na communauté na biso bande ko na bato bele baza tellement na maladie yo mama ozoti nda mobali na yo akende ko lala na camarade na yo obi ete mobali na soka zui maladie mobali na yo mama zola ndangai soki mobali na zui maladie akwa ko pesa ngona yote mais papa ya bana na yo obi ete olingaka obi ete mwasi na mobali tambo zali e boza eloko moko. Mais bande konanga mutu boze loko moko ko permettre mobali na yo yo lingaka papa ya bana na yo akene ko linga comme maman o fini pe ko na Facebook bi na sake na ko na sali na ko bozu ba photo ya mama na bande ko mama na pa leke bien na soki mobali buta na niveau bozu ba to komi na ngo niveau ya bozu même ba to Afrique ko ba to Afrique bande ko misu bana Afrique bana bozu ba oyote bana bozu ba oyote makasi makasi ba to bozu ba to mona oy bazana Afrique wana baza moko moko o konté. Si tu as dit que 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 ba mama na ngo boza bien éduqué bo télé mela ba makambo bo tala ngo bo été bo buzoba ko ekomina niveau moko ba ndeko mususu buzo yiba mibali ya baninga mama na nga ba ndeko na nga na ebite mokili onzambe sozo kende wapi o yibi mobali ya moninga pe ozano das ya ko likapena internet obi na zwa ki na nko na zwa me dimanche ba komona lelo dimanche te buzo lata buzo ke ne be église ko lukele ngi onzambe mingi mingi tozo mona ba ngana za ba collègue na nga moto sala na bango soki. Pour le moment, bazan Ramada ba osa Ramada. Mais ba ndeko na na kuna na beta no histoire ba ndeko ba osa ba to ba sambela kanam. Ndeko ko sambela zaka yo na nzambe na yo. Ba ndeko ba liko sambela po sambela po la sabato. Ba zo sala bozo ba moko ya haut niveau. O ka ndeko dimanche ko ke bina ke église. Eh asimbi Bible maboko. Mais bozo ba ndeko yo tikite. Maloba na yo mabe o tikite. Mais to ko etiki bana na biso na maloba mabe. Eh ba ndeko na nga. Tout va être journée des mères, journée des mères, bonne fête des mères, mais bonne fête à ma mère en haut. Yo que dit que bah non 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 vous ouvrez la bonne salité. Mais y'a un autre monde à communauté de souba maman ming bah na baba zo tout là pourquoi? Pour maman ouais ça bien éduqué pour être comme moi na na hier à colinga moi na na yo y'a un bitumbe ko bima na famille wana. Famille ezali famille malamu. Aya na famille ouais ça vous ouvrez bande ko boko regretter un jour bande ko bobim sa maloba ma ben internet. Un jour bande ko bosa ba rendre en internet. Ouais bah nous besoin na bana bozo bota. Tant que vous internet, vous avez un jour bako bala, un jour vous avez un jour vous avez un jour vous avez un jour vous avez internet ezali. Ba conséquence ezali bande un jour vous avez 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 un jour bandeko avez un jour vous avez un bandeko vous avez un jour vous avez un ba musulman ya bandeko na biso ya basi baza ba sale caractère mon na niveau mon bandeko bondi matin. Car bandeko ba musulman mi ban bazaka bien mais soko hoteli basi même na musalo kote na musalo zana ba collègue ba musulman ba ba la sama bien na bango clair hein mais bazo sala ba ramadan ngana lo bela bango visa vie na bandeko c'est mieux que tu lia na yo ke wo ngali bumuno nzala ke wo sala ka ramadan na yo mais nzambe na zoto sa été bandeko tala communauté na biso trop de bozoberi ba mama bozo ya bozo fingana ba mama bozo finga même na nzoto ya biso ba mama ensemble même kutu bandeko même so ban Afrique bazo sala ba bozo ba ya boete ba mama nana yo na ikobeta seta ba mama oyo bo meka ko bongisa mama soki yo rataki éducation na famille na yoko okoko lo rota pe éducation te na balabala pou éducation mo so bande bo mona tanto yaka na mboka o apoto même na poto ba éduka ka biso tanto yaka hein to uta na ba Afrique ça fait longtemps to yana ba mboka mindele.
mindele ba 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 caractère auto zara na ngona Afrique ba caractère musu toara na ngoya salité salité auto lokota kana ba balabala mais tant to yaka ana mboka mindele pardon woli bisanga to bande ko kine ba classe a mindele tant to ko na classe a mindele mindele zo la tsabiso lo lenge nini okosola na na mutu mokolo lo lenge nini okosola na ye fwe ba mutu lo lenge nini ko respecter mutu bande ko nanga o ba mama bozoleka bozoleka ba to umena poto mais bo umena poto éducation nini o boko pesa me bande ko na biso ba out Afrique. Ou pas, y a éducation, tu peux savoir, on a besoin de la bouzoba. Tu l'as savoir que la poto a besoin de la bouzoba. Tu l'as savoir que en Afrique, ou pas, ou t'Afrique, ou y a besoin de la poto, tu as le couta. Oui, bien que bande de la poto, ou t'Afrique, bisou Afrique, tu as le couta. Bisou Afrique, tu as tellement le couta. Afrique, ça a raison, cause vraiment, quoi, avant n'est pas à l'aise, ça a raison, Afrique, ça a raison, mais t'en as solo le couta, mais à l'aise. Azoubet a mon dirait ça solo, tout le monde a mon normal, mais tant toujours vivre, n'a mindé les tantôt yaka. Tozoko la bana mindele tozo fifo po mindele mindele pe ya moko moko alukuta baza me mindele soka sali lokote mama ko benda mwana ne matoya bakende ko lo ba verite mama ko ya foma bi mwana ngali solo bete ki alukuta mama ako edike mwana misu na bino bat bokosa ki me komunote na biso tellement lokuta mutazo pe lu yonga bay makamu so zole kana internet na olanda ngol soute trop de lokuta na komunote na biso ne ko foma izo beke ma solo zo bete za lokuta ou yepi na internet po vandi. Tous en ont tellement le kouta et la tana banzo ton abisso. Tellement mouna ba maman mousso ki mo yibi. Ba maman mouna ba finga kanaba ki mo yibi et la taba mouna nzoto. Le kouta ki mo yibi. Ba kouma même ko yiba. Ba ndekou ba histoire tellement nzo soebele ba maman ba obenganga. Tellement ba histoire surtout ba maman abisso mingi. Moua sa li ba la yo moutou karabo e liko likolo. Ki mo yibi et la tana communauté. Ba maman nzo beta sete. Ba maman tome kako change. Toi nan mboka poto. Oui ba ndekou nanga. Oui, na temo ka ba parisien bande konso tant biso to ka bana miketo en Afrique to ko mona ba ser na biso ba uta poto bazo ya ba yana biso bazo uta poto bazo en Afrique wana ou bien respect ala ka ba sa ki bien intégré ba ki bien éduqué mais ba ou bozo ya lelo biso ba na poto biso to la sa na poto ki yanki ki yanke bande konanga ki yanke bo la sa mingi ba kokota prison bo regretter bo na bana mingi ki yanko bino bo laksa abo yaki na poto. Poto yaki na mboka poto. Poto zwa malamu ya mindele. Ya mabe ya mindele to buaka. Me bande kuba akto bino bozo sa na internet bozo leka. Bozo bete mapapu komsa. Bozo finga na makambo wa soni. Me ba mama wana. Bozo na bana na bino na ndaku. Bozo leka makambo wa soni. Bozo na mibali. Ya una tuna ki. Nami. Omu na mibali yango bande konanga. Ba mama. O bozo finga na internet. Nami. Oso utalipe mibali yango. O ba basi o ba o finga na internet. Na bango ba mama wana. Nami bale na bangwae, bakokana, zote la bamba bakokana, bazwa, ata, même éducation mindele ya Afrique barata, éducation ya balabala barata, be éducation ou ta be église ba pasteur barata, wana koutou pire kole kakoutou barata, mais éducation ou ta mindele nyonso barata, na ebite souki a wana poto ba mama bino bo yaki po bo saka barando, na ebite sou bo vanda na bino wana ndaku bozi laka l'état le sarabino, l'état lati sarabino, l'état sa la kakaka nyonso po na bino, ne bo yaki awa bo kendeki ata ba klasite, bosa ki ata formation mon côté pour boye kolata métier boye ki na mboka mundele pour bango mo mindele baza bana na bango baye kolaka ba métier bana bango a partir à 20 ans biso ana Suisse mwana 20 ans ibilo lenge ba ayibilo lenge ba saka musala a ana Suisse ba kabola ba bano ba liba classe ba kei bano ba kokana ba classe a likolo likolote ba kendra nzela se ya misala ne bino boye ki na bino ka ba mama pour bo vandi bo saka ba groupe ya ba rando bo finga na ka bo swa na ka bo la sabino boza ba vrai chéri. Eh ben de bonan botanga ba manik na kan sima boko na za fresh elite ba mama. Wo bi age nanga. Na manik na mwa na ngali boswa kola e bande konanga. Mais boku mi kanga biso to ba vrai chéri. Quand ne ba vrai chéri ba za te a. Kaka bino ko ba vrai chéri bo saka ba rando na bino ba mama. Ba rando ba mama poto bozo pesa soni na solo. Ba mama na poto to ba biso to ba bana poto. E ba ta frik ba o seka bino. Bo mona ba ta frik ba ra vraiment ba moni ba parisien ba pesa respect na ba parisien hein. Suko ba to Afrique respect ba parisien et sur wapi wana uti poto mwana musu suko to mwana mke jeune gafa mke ali bana bango tsana o meka na ngashu ba komiko ko na bana moko utali bango to akoko pusa na valeur na yo tende ko nanga yana iko pesa concerne ba mama poto ba mama poto esko za li pesa valeur na yo utala mutu moko to Afrique aibi yo ta valeur $100 tant su muta ko vane inane aibi asimba ta $100 yo mama poto zo gagne salaire plus ko leka mutu Afrique. Yo mama poto ozana valeur oyebi kokota magazin ozana cher. Mama poto ozana valeur oyebi qu'est-ce que eko pesa mama poto ba mama poto na eko beta sete ba mama poto o pesa valeur na bino. To pesa valeur na biso mama poto to pesa valeur lolenge o vivaka.
lolenge mosala yo salaka lolenge salaire na o gagner lolenge pe valeur na ezali o kotela mama moko ne mama musoba nga na zimo bali bomo na valeur na biso mibale na tomo ba papa na biso afrika ba osaka na biso pro papa mi ba komo osaka na biso sa pe faute na biso ba mama papa na soka vandiko aye na ya arbitre na ba osaka na bango ba yuma oyo ba zo ba oyo bomo ba papa ba komo osaka na biso papa oyo ipe alingi na ye mwasi oyo atiki oyo azui oyo akomi na ye toucher jouer pourquoi po biso ba mama poto valeur et si la biso ba mama poto to zongi sa valeur na biso ba mama poto ne ko senga yo pardon mama poto si ko vendi yo mama o sa son restaurant yo mama ya poto zo ka fiche de fiche de paye na yo ya ka na moi o sa salaire mo zo gagner ko o sa ko na salaire zo gagner ko tu likolo ba msu koleka ko na mibali mais valeur no mama poto o bi valeur ya car ya ko somba voiture mama poto ezali yo pa o sa o zo landanga oui valeur ya ko somba ndako na poto mais valeur na yo mama zo pesa ya ngote na buzoba. Il y en a qui beta 7 maman Valère na onyo so longola o komana loko la papier loko loko pamba hein ba maman poto na bi bozongi sa Valère ya ba maman poto Valère wana esengeli ezonga na ba maman poto ba maman poto zo pesa passe yo maman oyo oza vraiment o babingi moi so telemi mais bozoba maluba ma belo binga bande ko bina lelaki na tali na koti na site moko na groupe moko na moni bazo finga ba bi kitske ba maman otaka ba maman o bozoba bazo so ba video ba maman biso congolaise ko bazo finga biso lolenge moko ba mama yeko singa bino ba mama aussi sa valeur na biso ba femme congolaise ba lo metika une femme o azali bien éduqué c'est qu'il faut ta kali puta ala ta nzamba la mulei non mama moko ko respecter ce qu'on zali et c'est qu'il faut en respect zani ni mama nanga na maloba na yo hey mama hey maloba no ba nini ozo solo la devant bato moko ko yate devant bato devant bana na bazo tala yo éducation nini mama ozo ko éduquer masse ozo pesa na bana na yo na buzoba. On est internet sur le tanga, na ba nzoto ya biso ba mama esambo yipe na internet sur finga. Mama moninga barande wana bokomi ko sala ngo. Bokomi ko tinda mibali na bino, bala la ba camarade na bino, bozo bosa ke bozo sida. Ba maladi eza ndenge na ndenge. Ozo tinda, bokomi ko finga tinda ba mama, bo biso to zina valeur ba mama na biso. Mama ya camarade no akufa. To zina honneur ya bato ba kufa hein. Ba lo ka respect ba wey na communauté ba mama esila. Yo mama muninga, azaki mama ya muninga za kwa mama na ngai. Esinga na pesa ya respect. Barando, o ba mama bozo sale, za barando ya bino na bino bo sala barando bo finga na bino na bino. Jambo koko ko finga mama muninga? Uzu finga mama ya muninga na yo. Asa lokola mama na yo. Na friki ba edika ka biso comme ça. Mama muninga za kwa mama na ngai ata botanga te mama na ayibi passe ya mama mo ane 9 mois ali bon. Faut respect quand même. Tukumi ko finga ba mama ba ninga? Uliki na internet ufinga mama muninga kufa na sida. Poni mama muninga kufa kana boi ndeko na ngaba ndeko tobo ngisa. Kwa kufinga na papa ba ninga, papa na baza ba inonsan, baza na barando na binote. Baza na basalite na binote bozo sala. Oh ba mama oyo. Bume kako bongisa. Na ibite, suki milie na bino bokuta na waka milie na saka lukola bino na bino bokokana. Bume kako bongisa. Tuwa ki mboka poto oyo. Pote tozo wape ya malamu ya mindele. Tuwa ki na mboka poto totike kipa mboka na biso. Pote tozo ya malamu. Poto luka ba metia ko sala, ba ndeko ba papa na ngai, boti koma ko tina, beta sete mbalabele, boti nda basi na binoko, ba yiko la ba metia, po yiko sala bien po na bango, yiko sala bien po na integration ya basi na bino, yiko sala bien po na pe ba na baza na bandaku, me, na miko tala vroma ba lubi, bino ba mama bozo sa barando, bo biti ke ndengi bino bozo, ndepe ba na bino ba rozala, he ba mama na nga, yon na beti sete ba mama, bo meka ko bongi, sa ki rando na bino bozo sala ko, vraiment un jour boko regrette. Tous allez à tout à la bino. Oui, on s'en va pardon. Quand on a internet, c'est barrando bossa. Un jour, on a eu nos barreaux. Yo, quand son est longue, barreaux, t'as bien longue, c'est barrando bossa na internet. Pour les autres, on a tout mes capo bongi, ça, ba maman. Tout bongi, ça, tout tika, pour fingi, sa communauté congolaise. Vraiment, trop, c'est trop. Congolaise, azaki, maman, moukoua, le coup, maman, n'est-ce pas, sa valeur. Une femme congolaise, azaki, femme, abouzobate. Tout comme, quoi, y'a l'internet, tout ça, t'aimes abouzoba, et zopé, ça, abouzoba, na son. Il y a un moment na bazo sona bato ba ndeko miso ba na Afrique na yo mona poto ba préfère que tu ba fana ba na mona Afrique pour mona mona na Afrique tu akomi na azaku tu akomi na éducation ke bana poto bazana na soni te ba mama poto ko meka ko bongisa na sengi bino pardon yona ko loba ba mama na lelo dimanche bozo ke ne ko sambela ibite so boko sanani so bozo ko sanani dimanche boko sambela mais bo yaki na monde o pote bo détruire ba génération lo lenge bozo finga bozo détruire na bana na bino. Na bana ya baninga bazo kota na internet pour te balanda ba. Utaka batune ba olanda bino barande bozo sala. Utaka bozo détruire on dit bozo na mission moko boyaki pour te bo détruire communauté congolaise. Frère Nabi na lobby ya ba mama. Bo meka ko bongisa.
bande wolo sou landinga nzamba mona bino na pesi bino de gros bisous mama ni kazaka wana pour tout bétaka c'était beau bon bisa bande konanga barani de gros bisous bye.